Amen. Ate pesa balance do sala. Siko yo na kati ya balance wana. Koto na ngambo kuna ennemi no pe na kati ya balance. So nani akoleka moninga na kilo? Amen. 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 Nani akoleka moninga na kilo? Yale kona kilo qui sont assez. Amen. Allez, qu'on a qui sont assez. Amen. Lelo tolia lelo za tolio yo. Mwana nzambe peza la kisaki ya wana molimo na butu na sakrisi bazo bongola mutu ya mutu na kati babongola ngo cerveau bo. Babongola ngo cerveau. Babi lelo nazo ko changer makanisi na bato. Azo ko changer makanisi na bato. Mais on changer makanisi na bato, tu as changer na makanisi na yo. Place aux gens qui ont la négativité, positivité kota. Amen. Amen. Place aux gens qui ont la doute, l'ongo la doute wana kota na réalité ya kubakino na courage na nga. Na Yesu longo. Amen. Amen. Na kolo. Tango yo zana somo na kati na bomo inayo. Maele ne kozalaka modelo Yesu masia mwana Nzambe alakisaki ngo ebandi. Mais lokola changer ngo eza possible pour te makampe changer na vie nao. Amen. Amen. Yoko moni mokili eza na bituma moko makasi ezoleka na mokili. Mokili eza kate yo awa bona kizangwete obe na Kongo mokili eza na bituma moko makasi. Possession ya bato ya misala molili etelemi makasi ebandi na COVID-19 esu na guerre ezobunda oyo boye seke ekoti na kati na manzoka eza projet ya diable oyo azokende akanga ba société akanga ba milona akanga makambo ebele po te passe ekota kati na moto babenge moto na mosuni. Tango passe ekota na kati na yo okolanda mbongo ebimaka na wese, okolanda mbongo ebimaka na monoko na nguma, okolanda mbongo ebimaka na kote soki ndenge nini, okolanda mbongo ezobima na bapratike moko diabolike oyo lobike no nasala bopo nazwa mbongo. Amen. Soko ndimi kaka boye tokopesa mbongo, soko sali boye tokopesa mbongo nde ntango yango ezoya bato bakokoma na posa mbongo ebele me mbongo ngo mpe po ozwa ngo ekoma ya pasi me oza na posa mbongo. Bato bakoza na besoin makambo ebele bakomona okola epa na Nzambe ekomi retard Nzambe asalaka esu te. Amen. Okomi kokalkule Nzambe ezali yo te, ezali pla bato ya misala molili oyo Satana azwaki bokonzi ya se azwi siko possession kotala keno te ngai fona domine oyo atindaki nga. Ese yo penzo za siri yo ko dominer moto atindaki yo. Amen. Amen. Ese yo ko dominer moto atindaki yo. Moto atindi azali na signature ya suka. Moto atindaki azana fungola liloba suka. Amen. Hata lokola biso za ceux qui ka kena na coordination. Allez, yo longo wana. Amen. Olonga to longa te. C'est que Satan a batindi mission. Mais la mission n'a pas la question de là les moto atindi. Lokola pe ozali na maela buzoba. Ozali na maela eza limité. Okomi kosuka na makanisi na yo. Okomi kobanga. Oli otala nanu. Amen. Otala nanu le passé pe abato bazoba mbongo ebele na nzela misala molili. Eza pe bo bazoba mbongo ebele na misala normal. Lelo mbongo ebi kobatela moto te. Lelo mbongo ebi kosunga moto te. Lelo likambo moko te na sala mo ebi kosunga moto lokola moto aza na Nzambe kati na ye. Amen. Okoza na misala molili kati na ozope mozo tambola me na molimo za mokufi. Seke na molimo za moto te, na molimo koza la nyama, na molimo koza la nyoka. Yango monike moto ya misala molili eta spirituel na ye mona na kamoto normal te. Cela veut dire na molimo za moto normal te. Eta spirituel okomone maseke, eta spirituel okomone manzaka milai, eta spirituel okomone nyoka, okomone misala ebele ya bilemo misala molili, azo se représenter nango. Pote diable ye moko. Amen. Amen. Na komona na molimo bona kati na bato na misala na bango okomona ba dessin na ye oyo zo se représenter diable okomona ba dessin moko oyo za kopesa ka moto so meme na batemple na bango okute sika bato bazosala ba ekatation na bango bazosala misala molili na bango bilebo batiaka ozala tour na bango eza bilebo moko ebangisaka bato ezangisaka bato ka kimia. Amen. Okote noko ndima makambo susu depuis obotama nano ndima te mais efe kaka so mwana okondima mais pona nini te bato bazangi kokosa bubango wana likolo na oyo atindaki diable nenza za ndi Yesu Masia pona nini te yo pozo kosa somo na kati na likambo na bonzambe koleka kutu likambo ya Satana pona ndike yaza na suka mais oyo atindi yo na sena moi oyo zo
représenter ye abike no to sala moto na lolenge na biso image na nzambe nde yo siko yo moko nzambe mobimba kiti disu kati na yo Paul bina kotika bino bitikete na kotindela bino molimo mosato na ka nzambe makati na yo siko ndenge ni yokozana na somo na makambo ya mokili okozana na somo na bato ya mokili amen ko bakosala eloko te bakosala eloko te me okoti na somo yango Seigneur zolo esusu motema moto ezolengalenga motema moto ezolenga okobanga nini mpo na se na moyo okobanga nini oyo balaki na se na moyo okobanga nini oyo bazopropage eza na bareseau sociaux eza na masolo na bato oyo ozoyoka na matoi na yo nini ekobangisa yo mpo ozwa somo amen le vrai délivrance ya vie ya moto eza nano yo moko nekozala soki yo moko ozwi décision ya kozala délivre te ata bazingeli yo eloko moko esaba somo ke te bokomona nde elembo alobiko mais mpo lobiko anaumela kati na yo il faut kondimana il faut nano yo moko omiluka komisala yo mpo te elobo ozala malamu mais yo moko ozomitikela na moko okomi ngo ngayo ata yesu alobi na kati na makomi lelo alobike no ya kozwa mobola na putulu akomise mozwi alzwi moto na kati na bozanga akomise liboso ya bato minene ata yo lelo bakomise liboso ya bato minene okoboya mpe lokola mbwa amen okoboya lokola mbwa ebi ndenge ni mbwa boyaka mbwa batiele biloko ebele likolo ya sali batieli mpe kiti ya bokonzi me boku ya se atiki abwakami na se akekolanda nde boku atiki bokonzi bakopesa mpo bokonzi me kozanga koyeba na yo okosala lokola nani Ezau akabaki bokonzi nde likolo ya biloko yango mwana eza na balie ebele ezobundisa bato na se na moi bango moko bazala na bapropre bango moko oyo ndenge nde babimala kati na likambo yango yango mwana moto mobimba azosamba amen mpe azojuge azose juge azozwa mpe badefense liboso na oyo akeli ye lelo nga nakokende mpe ntango na nzambe te lelo mpenga mpe nakosala boye te lelo mpo nakosala boye te mpo na nzambe lelo nakosala boye te amen lelo kutu naza na bapesema na nga apesema na yo mpo omoni yo amen me na miniti moke okozala yo te bapesema obetaka te olona eza eloko pamba na miniti omoni bonzambe mpo ete esepelisa yo ifo yo noluka na kosepelisa bonzambe yo moni ke mwasi akotaka na libala lolenge akili miseliba akoti libala pote babenga mwasi ya moto me ayebi valeur ya libala te yango moni bamama bolakisaka bana ntina ya libala ndenge aza nano na ndako na yo mpo soki olakisa ntina ya libala ayebi solo ya libala kuna akokende kuna ata akutani na makambo akoserefere na maloba na yo akokanisa maloba na yo mama alobaki kanga motema oyo nga nakutani nango nakangaka motema mama alobaki na nga nakotambola te mobali moko kaka ndenge akotikala na ye soki otikali kaka na motema okobatela libala na kini ata mopepe koya ata komekama ekoya okolongwa te mpo ebiki ezalaka bongo me oyo moto omikoteli kaka bongo oyeka bongo omikoteli kaka bongo ata baliba te okende na kotiala moto wana repasele nga na anga na bina nga korepase te kotungisa nga bondenge nini amen mobala nga mindondo bongo Yesu aza mobali ya libala alingi bamindono to botiaka baexplication ebele ata explike lelo tilobi okopesa eloko moko te kokamusa ye yo oyebi kopesa nzambe eloko moko te kokamusa ye oyebi kopesa Jésus Christ eloko moko te ekobangisa ye mpe ekokamusa ye oyo okolenga nango liboso na ye aneti naza na nga peaka nakokende ndenge nini amen moto abeli nano bayeni na kati ya brakar na kati ya eglise mabondeli mpo na limbongo nini aza nango na poche wana oyo apesi mpo azolobiko awumeli na maladi bato kutu bazokimakima ye na solo bayene na eglise babondeli mpo na ntina na ye abiki eloko nini aza nango na poche apesi na ngongoa bato na mbala nano baye epa na Yesu Masiya mwana na Nzambe okela biso mawa mbala eleki na nzoto bazalaki 10 mbala eleki na nzoto tango babikaki bapesaki Yesu nini bake kutu na kokele na mbiase lokola basheri bakima bango na bapota ale lokola babiki ale bake na flamingo lokola babiki bake na zeka amen bakota kuna po babina babosali kozongisa matondo me oyo moko aye kozongisa matondo bobo alibo baze wa ese liboso babika senge bango mbongo
Amen. Asenga bango mbongo. Jamais. Kondima na bango kande ebikisaki bango. Siko ndenge nini mbongo oyo yo ozobeta nango bolembu na makolo na yo otie basinga moko na makolo na bolembu ya mbongo. Otie ba maboko na yo moko basinga na bolembu ya mbongo. Yo moko komika ngai naki kotika kaka bato. Ngai tike mobola oyo boye na kosuka wapi ngai tike mobola no suka wapi na bondeli pe na lembi libala ngo pe na zozwa te na bondeli pe na lembi na tika pe liba amen amen bande ko makambo eze belea na bomo ya moto pote moto se retrouver na bina na nzela sango malamu ko luka lipamboli na nzela sango malamu eza facilité et puis délivrance na nzela sango malamu eza facilité nenge bato bayaka lokola kaboy lokola boy azoya na ki jeunesse ne alibanda akoti nango na kati na ndako na Nzambe akoti nango na libala ya Yesu nzoka nde pa Yesu eza transformation Yesu abongola ka moto pota longole na putula komise mozu aprepara ka moto soko za préparer te lukanza mena na préparer yo ako préparer na motemo oyo ekozala no kati na esiko zokendeli tanga préparaki David a préparaki na motema na place azokende bokonzi ata komona likambo ya makasi abanga soki moke te ata monaki Goliath atelemi aza kuna te azaka siri na Nzambe na yo banga kaloko ni so monine kote ya bopo ete makambo eza lipambole pa na yo makambo eza esengbe pa na yo soki likambo moko ekuti yo ube likama moko ekuti yo soki likama na ekuti yo problème ekuti yo elongoli yo confiance na Nzambe no mbala moko amen soki oyebi te ke oyo nyonso ekomela moto na Nzambe ekomela mwana na Nzambe ezaka mokano na Nzambe olobaka oka na monoko mais soki ekomi na exercice ale olongoli makambo nyonso otiki Nzambe mopani Nzambe pe na bondele pe na lembi surtout bao balobaka na bondele pe na surtout bana basi baze libéré l'église surtout soki azoluka libala mokambi na sina bondele na lembi basheri yango ba yo basheri bomona te amen basheri bomona te yo basheri bomona te amen yo basheri bomona te yo na tuna moto mosuku na tuna moto mosuku yo basheri bomona te ti ndenge ozali wana lokola nga nazomona bana baza na sima no badimaki na modele ni amen bana oyo oza na bango lokola ozoluka libala bana oyo oza na bango na bamai na modele ni yo mibali bomona te tino ete oza vierge soki mibali bazomona te zala bien mais soki mibali bamonaki yo déjà ça veut dire yo moko nde ozobebisa confiance na Nzambe pourvu ke barelation wana ozocreye ya bosangisi na nzoto eza deja baalliance oyo osala oyo ezorekamaka mpe yo moko mpe notelema nango po ete elobi likambo malamu ekomela yo oza nopete na priere ozo nopete na badéclaration ozo nopete na yo moko na makambo na bonzambi sikoyo ozolukaka Nzambe ana pamboloka modelo wa ezolokola moto yebi misala ya libala te mais ozolinga okotaka libala wana okota na mburema okota kuna ata balatisi aliasi yango ata tobindi pa popo selibe ekoye lobi nango baselibe oyo ekoyelata baaliance ezonga na célibataire amen ezonga na célibataire ezonga na célibataire c'est déjà na baproblème ebele bato bakutana yango na bacouple oyo keno couple ya solo nde ya Yesu masi osongi oye luka nano makasi yango moni soki bokutani bacouple il faut bobunda makasi na koyibana moto na lolenge auteli po te ntango tokobondela totia makambo wana na kati na mabondeli Nzambe asalani yo sunga moninga mpe asunga yo soki bokutani nano te oyo asungi moninga oyo asunga moninga yango moni keno po yo sepelisa moninga na yo il faut nano yo moko luka nano kimia po te kimia nekote pa moninga ntango kimia ekokote pa na moninga na mpe akoluka kimia ekokota mpe na soki esika wana eza na bomoko okomona keno balie ya kuna ekokatana balie ya kote ekokatana après ça botamboli malamu yango moni bacomplication eza ebele mais tozwi lisumu wana nyonso ngambo wana soto topese pa na Nzambe sikoyo oyo opesa epa na Nzambe Nzambe akotikalaka mpe Nzambe mpe atali ata alobi okoyoka te soki akiti mpe moto panzani amen eza bongo te mais azoloba à travers mateya azoloba à travers masengoli po te moto alekela telema bi Nzambe ya solo seke libala na Yesu na mwana na Nzambe liboso moto akota na libala na mwana na Nzambe akotaki quelque part na libala na Satan
c'est que ça qui makambo moko esepeli saki Satana kuna yo kimi oyeko kota na libala na Yesu balio yo salaki na Satana ezana mezolanda eso telemelaka po katango otelemelaka po etika yabo komona keboli kama mukia okanisi likambo aka yakala moi likambo mukia okanisi likambo aka dere biso to tozaki na église kuna tozaki mala tabiso tozaki kuna tozaki mala tabiso tozaki na kodi ya tozaki mala okomi kozonga na libala kala oloye bakelo kalo wana tango koti na sika ifo ebake siko ngana zokote fele kakala nanga amen soko edike siko zokote zole kakala na yo oko jamais mwasi amomi libala kuna ayeko kota na libala koto ale balali na butuna mobali azobeta alisolo mobali ngana zaka ne kuta zaka biye ko le kakutu yo amen tonge kotana amen tonge kotana me yo vandi wana otiki libala kuna oboyi libala kuna oboyi kuna ale oyeko kota na mwana mbali mususu na kati na mobali na mbeto le ozolota ndoto ya moto bozalaki ne liboso ata mo plata nzambe yango amen libala ngoko ta complication te ekota complication il faut na noyeba ke lokola ngale kokota libala sika il faut na kata balie nyonso akala mpo nazala libre yango moni bato na nzela sango malamu aye kobondela lelo lobi okuna akoya kobondela te mpo réclamation ya libanda ezorekame no na libala ozalaki kuna libanda ya Satana yango ata yesu aluki atombola yo okokima kaka na bozwi wana ozonga na ndako bokuti mwasi amemi biloko nyonso otala biloko eza te c'est que réclamation ya wale okuna ezorekame ye lokola ayaki non préparé non nini ya modele wana ayeka lokola moto moko aye kokoya azokama biloko ya ndako yango moni so bali olingi mwasi ya sika akomi na ndako akomi kotala biloko keba na mwasi wana amen akomi kotala ta boyo keba na mwasi wana azotala yo te mais azotala nde bozwi no c'est que azasu na ntina na yo te kutu ye akomi koluka kufa na liboso mokolo biloko mpo yatika na biloko mbanga koluka nini alias bien de commune kuna so basala location nde nini ale soki okufi yatika na mbo ese bomo ya moto yango moni pote olinga bondela makasi pe yo moto pe bazolinga yo tie na mabondeli kozala presete ya kokende komitika na ndako ya libala presete na kotika na maboko ya mobali o nano soso yo no bomunene na ye na molimo tina musuni te ko kasoni te kotuna famille abi famille oyo mwana adikaka ndenge nini weka te kotungisa kaka molimo na nzambe kati na basala mosako naza kopase contrôle mobali na zwi ne banano etat spirituel ndenge ni mobali ozwi etat spirituel ndenge nini bosene kombele miko oto sene inani inani obino bosali bolekili kama moko te oyo mokamito soleki ata ba 900 francs 900 francs ndio oyo tuna ngalelo amen eloko batuna ko oyebi te po oyeba oyo so ebo tuna nani loba nde bapeso maele ya ndenge ni ovanda na libala ngo mokambi pesa nga maele ndenge ni nadika na mobali yango mpona nini na ndimi deja aza mobali na ngaso nakoya koboyisa yo molimo mosato akoya koboyisa bolingo oyo sokoti na bolingo yango esezala tane bato bokosa nzambe so bato bazolinga nzambe atangwisa bango te bango bazotangwisa nzambe na maele mabela bango akobombabomba na se na nsima nango atelemisi pakarte likolo abi nasambelaka me nzambe azokanga te yesu ozokanga te kanisa ata makabo na ngai oyo napesa bandeko bamakabo eze bato bakanisaka amen oyo ozokanisisa wana oyo kanisa ata makabo na ngai makabo eze okanisaka yokanisa bisoki mpo na misala amen nde makambo moko te ekosalema me atalaka kaka kondima na yo na position oza liboso na nzambe mpo ebike soki apamboli yo okokima nango te me na misala soki apamboli yo okokima te okima yo kanisa biso mibele tosufra nga na mpe nakotisa energie na kati ya mosala oyo soki oyoki mwasi akomi nakotisa energie kati na mosala oyo papa amen ata lelo tata alobi okotika na kilote soki olobimaki nango okozonga bokuti televi meme na lopango akokenda buka lopango kuti bato bazala kokota na lopango bazala dia na mikanda yo sa mikanda okosambana na yo moni na vie makambo ebele ezoleka bato na nzambe ezaka conscience kozanga kotala vision ya liboso kopesaka foti na vie no te na makambo eleki ese eleki oyo lelo luka osala malamu na nzambe o makambo esimbo na nzambe kende mele ezobalanga na nzambe te bwaka mpo ya nzambe akotikala kaka ya nzambe
makambo mosusu po tokosela bonzambe. Nzoka nde ozotambola kobetisa makambo ya libanda na tori ya libanda. Oloza na tori ya molimo oyo ekobikisa yo po Bible edi kokosa moto te. Bible liloba na Nzambe etambwisa moto na normal. Yango ezali mwinda. Soko otamboli nango. Meme ozoyoka yango pasi lelo lobi ekopesa lipamboli po te tina ezali. Oyo azotambwisa yebi na lobi okuna na lobi okuna. Me bakamarade oyo bazotambwisa bayebi lobi te. Tango ekokomela bakozonga si. Même les camarades de mission à kata libala, yeka nda tourner na mobile, apolingo lo babi, ngane la bimisa kiyo, ata na lobela ko nimaki pona ni, omoni siko foti na. Mato ya mwana na Nzambe esengeli lo kande sango malamu. Mato ya mwana na Nzambe basango malamu pe ezebele. Okote na réseaux sociaux ko basango malamu ebele. Okote na bakartier basango malamu ebele. Oke na veni basango malamu ebele. Mais na kati na sango nyoso to wana ebengami ya Yesu ebengami ya Nzambe ya bosembo ezali. Bosembo soki ozali na molimo osat okosantire tuti na motema oyo eza pe vérité. Mais bato baboyi vérité balinga bakendeka ya kotengama. Yango moni Yesu Masia lokola za mobala la vérité. Tanga tambola kana vérité na libala na ye. Tanga tambola vérité na kati na couple na ye. Ya yona ye okomona keno soki ozali ozo tambola na esengo na ye okomona pe malamu. Poto sepela na makambo ya mobali il faut sepela na mobali wa. Yo sepela na mobali to sepela kana. Amen. Amen. O sepela mobali o sepela makambo nete ko simba. Simba. So sepe na mobali sepe na makamonete ata bato bazomona kuna libanda kino te o bolingo ezali lobi na ngeko kwa mais soko sepeli na makambo na ko sepela pe na mobali ata bato bazoma ye penda sipota na motambo lango azo supporter po sepe na makambo wana ata lelo lobi kuna bino bato ya mabalo ya kimia boku ezokufa mo ya bango ya randu ya kuwela na bato bota bana pe bazova po ayebeli deja makambo yo soko limia sebeli makamona bonzambe te okomona ngo lokola passe même dime oyo okomona ngo passe offrande okomona ngo passe misala na Nzambe okomona ngo passe okobanda komipesa ba raison et pas na moto oyo akopesa pe loko te yo ato pesi raison ebele pa bokam opesi ebele raison pa passer na peso bi amen même oyo opesi raison ebele pa busakolo non peso ni na zelo ko peso te mais on appelle ça quand ça na likolo on appelle ça monsieur Moussa na yende luka ko solola na ye na ndenge ya malamu po ete lilobe so bi mebo tambu moto azobetela bosembo libatu siko ekobiki so ezaka bosembo mais lokuta ozokota na ngombangu mobali azonyo kolo zolinge kole mokili amen amen Satan azonyo kola bato me bato balingie bakasi Satan aloka bato balingie bakasi mais Yesu Masia azona kimia kati na bato lokola kimia na ye eza compliqué eza mo makambo ebele po so na ngona kati yango ezo ambure bato ebele ezo komisa bato lokola bato bakomi likolo liloba ekomisi bato lokola bato bazokamba ozokande ono soto tozosala na mokili amen ono soto ezosala na mokili eza vanité de vanité eza bisengo ya miso ezali feti oyo molimo na Nzambe isa bino mukomoka beza feti ya miso feti ya miso ezo lokola feti ya mariage ba décorer wa soki omekika keno te osimba ka eloko apema na mariage ebandi to banda kopasola bakobengana libanda oyo na selite oboka wa boyo basi ba décorer mariage bakobengana libanda mais soki feti ya mariage ka esili pa na bana bapasola eloko apema babenda binene nana kokipe bango moto akipe bango ezate bazolanda voile sima mokongo po te bebi kuna esika voile ezokende amen bakokende boli côté ya fête oyo tosaki décoration ya libala oyo bato baokipe sur ezate bata bakata eloko apema bakende yango na ndako na bango basala bango seke lokola yo telemi awa na ndenge otie filage olati veste ntango ozali boye feti ede esengo ntango miso ezali boye mais soki lelo kaka boye mpe melongo kaka feti esili miso ekangami veste moto akokenda ngo ata mona moki akenda ngo ata moto aliboma ake na setire nini ake esengo oyo oloba ezali eza miso kanda ezosepelisa bino nyonso toloka bovandi oyo apare miso soki kaka ekangami apema kolongwa makambo nyonso te ekomi futi
tika bakende kosimba bakisi na bango, tika bakende koluka bomengo na bango ya mokili na ndenge bazokende nango, suka nango ekosuka. Dere ya kosuka presse. Pote soki aza na kati ya famille na yo, yo ozobondela ata luka bato nde akolia. Amen. Kopanga na Nzambe ezali. Nde moko kosuka nango. Ntango akokende kokwea bua akenda mbongo. Amen. Ntango akokwea akenda mbongo, okenda mituka, okenda bandako asombaki, rien. Biso tokopona. Mama yozokuna, ngalo ozomutuko kuna, ozomutuko kuna. Soki komeki komonana na kati toye nango na église, mabondeli, okima te. Mutu ketikali ya ofe. Yo moto kende na ba condition ke pa. Tala moto ko na kati na ba condition ezangi tina te. Pote nyonso ya ba condition mokili ezaka pona bisenga muke. Eza bisenga muke ya ngonga. Yo ngomoni libala solo pote tombola yo. Libala solo pote pambola yo. Il faut na loza moto komiki tisa. Oso solo siko ozali. Oso solo zo lukanani. Nani pe pambola nani pe sepelisa yo. Or papa moto asepe pote osepela eza pona batu te na nzela liloba ezaka pona moto mo Yesu Masiya. Epi na kati na libala mosuli osepela ifo osepelisa nano mobali na yo oyo obali osepelisa mwasi na oyo obali nde yango bokokende na lipamboli soki bongo te lipamboli ekozala so moke te olandi bilobaloba bato ya libanda makambo ebebe ntango ekobeba nani akoregrete yo ebele baregreta bavandaka boye moko asuka na moko na motema alali na ngala muki na boye moko azoregrete moko azosuka na motema na makambo ne moko soki ambrasaki ya bato soki na yoka kata folane te soki na yoka kata nani te amen ekomi reta yango molimo na Nzambe ayelelo pona lipamboli ayelelo pona transformation ayelelo pona koyebi soki komi mona lokolo ozali pamba te oyo apesi nzela yo ozala na bomoi ayebi ti amen ekipe munene bozali nango na se na mokili awa yo lokolo ozali na nef ayebi tina na wa yo oza na defense eyebi tina soki mpe obimi ekipe poli ekipe ekomi na déséquilibre Nzambe ayebi tina liboso obimi efa remplace mosusu po eza yebi ekipe nde okola zoke lokola tie nano oza na pema ozobeta match respecte coach na yo respecte entraîneur na yo kolanda bakambo libanda te kolanda bafanatike te kolanda mpe baningano bajoueur te landa coach na yo po te Jésus Christ nde coach na yo ye nde akoyeba kristo beta bo lekabo mata koto kuna sala bo po te lobo oganye amen mais soki olandi bato ya biloba loba oyo bafanatike coach ozolanda te coach akotala ozorespecte te azwi atie mopa ebele batia bamopanzi na nzela liloba na Nzambe batikalaka bongo bareserve batika bongo bareserve ka kolobaloba ata olobi lelo ti lobi okochange Nzambe te ekosala mpe Nzambe eloko te yo moko nde koyunga na yunga boza kombe na se ya moyo amen boza kombe na se na moyo bapesa kaka no kaka seke se nini kinzambo ete kaka pambo ogere yango obanda kolesa bato obanda okokokango amen obanda kopesa bareponse ya bato okokango rien mais ya azosala mokili mo bakopesa bareponse il faut banga moto ya modele wana il faut banga Nzambe ozi connaissance akoyeba Nzambe mozolinga kokosa approfondissement te ozolinga kokosa boyebi no makasi te ozosuka na boyebi no likolo ango mpe akoyeba mpe na likolo bazomema mema mpe okaka kiyungulu bongo bazomema mema okaka kizengi bongo bamemi yo bakei no koto bamemi bazongi no koto ezaka solo oza na raison ezaka solo oza na raison ezaka solo amen omoni mama mobimba aya fini papa lite ti oyokaka te ata balobi no vanda boyo mpona nini okomi zoba mponi yo moko ozobitya no papa te obitya no papa te lisuku bato bakotya papa te kini amen yo moko no bitye papa te botya papa te kini bo papa mityaka papa mpo batye papa ozwi mpe responsabilité na yo na engagement bozomemaka ta makambo nyonso tu ntango ozosambela ntango ozalaki liboso oyebaki te mais lokolo ozoyeba ifo koluka kosenga bolimbisa epa na Nzambe na makambo ebele oyo yosala oyo epesa mindono epesa pasi na bato amen ifo koluka koreconcilie na Nzambe mpo te elobi Nzambe asala olika mosusu malamu mpo te moto azali na posa kaka lobi azalaka ndenge mosusu ndenge oyo azozala ndenge mosusu eza ndenge ya pasi te me na ndenge ya bisemi nani asepelaka na pasi awa azali moto nyonso posaka efo Nzambe atombola ye Nzambe atombola ye me na modele nini oyo Nzambe akotombola yo na bokonzi yango mpe bakopeso mpe bato bawangani babia bokonzi wana biso tokondima yango te bokonzi sa bato amen eza bokonzi
bokonzi sa bato ese eza bokonzi jamais eza bokonzi te. Amen. Bokonzi sa bato eza bokonzi te. Okoza na mbongo ebele na vie na yo. Amen. Mais soki na kati na yo bato baza te mbongo neza na tina so moke te. Yango mona bato mbongo babandi kosala campagne ezanga tini babwakaka bambongo bakabelaka bato mpo bazalaka na bato. Meme akende kosalisa nguma nini soki ndenge nini soki eloko nini bambongo na ebandi koya kokabela mpo azalaka na bato. Po te bato nde basali ye azala na lokumu. Mbongo ekosala moto lokumu te sa bato. Il faut bato bazala po te mbongo eza na lokumu. Amen. Lokola mokili ezali na bato nde bonzambe eza na lokumu. Sa bato bazala na mokili bonzambe elingaki eza pe na lokumu te. Po te elingaki tikalaka ndenge azalaki leka kuna na likolo. Mais na siawa po bato bazali. Po te bazopesa lokumu butu lokola mo. Lokumu ozopesa Yesu yango nde lipambo ezwa na nzoto na yo. Siko nani akopesa na faiblesse? Nani akopesa bolembu? Courage na yo nde yango nde kosala lobo ozala malamu. Yo ozozwa bolembu otie sala nini Thomson okalinga na kokoka na nga te. Teka ata ni malala na kokoka na nga te. Na age na nga nakende koteka boye. Na age na nga nasala boye. Na age yango ozozela. Amen. Okokita obi ozokende. Siko musala ngo pe ya Kongo oyo na mokili ekomi compliqué. Amen. Ezopona esu te. Ekozuluka ka esunga mpo lobi ozwa kwa sala ngo kende. Amen. Mabe nde ezala na mabe na kati nzamba kosepela te. Mais soki ezala mabe na kati te Yesu elongo tokeni. Soki tokoteka mai toteka mai. Soki tokoteka pondu toteka pondu. Soki tokoteka nini toteka. Mais oyo ekopesa nzambe nzela ya lisumu atala biso na longi mabe wana nga na kosala soki boke te. Yango nzambe akotombola. Mais soki bozozalaka malili bozozalaka na barezo ozotalaka bato bandeko boko vanda bonike no soki tozaki ebele nde tokotonga ndako tokosisa soki tozaki ebele nde kosala soki tozaki ebele te kolo pambolanga po ete nasisa oyo bongo nde ezalaka yo eza bato mosusu ya komi kabo oyo eglise ya bima tochange papa ekosala combien awa bo neti oyo aotonga kote ya badotenge so esili yango na kinkolo banase moko ya kinkolo kolo moto azotonga motu moko atwatili metalike ya munene mpenza ti yango mpe ngombe esesili motu moko seke koya mpe bo naochange wa nyonso quelquefois bato te luka nzambe apambola yo quelquefois les conditions oza nango nzambe ayebi ndenge osala bato batanga mpe batangisa mpe bato bo batanga mpe te baengage bato akotanga ye moto atanga te azala na me bazobanga ye mpo soki alobi likambo yo moto motangi okolonga mpo ye mokolo société eza bongo te eloko nini kobakisa na sala moko me banga nde banga nzambe olobi akopambola kopesa esemo soki okomi moto ya malili okomi moto ya sombo okomi moto ya bilobaloba okomi moto ya bakalkile na makambo na nzambe oyo opa oza na nzela mosusu te yo kaka yesu nde akopambola yo me na yo soki osala malembe na yo soki osala bakalkile mama papa amen kolele ezali kola batela moko na moko boto